Congo Nord TV, Congo Nord TV, Congo Nord TV, Blocus. Donc, minga ko lobeza te kwa, bozo comprendre kaka, yoke loko yo. Le changement, c'est maintenant. Congo Nord TV, reportage, interview, concert, baptême, mariage. Pour immortaliser vos événements, nos chroniqueurs et chroniqueuses feront preuve de professionnalisme pour vous servir de l'information, la vraie information. Koloyo okito mata Congo Nord TV. Donc minga ko lobezate banakini banapoto au roi David, l'homme qui a tué Goliath. Donc je vais expliquer binomi koloyo blagite Congo Nord TV et ça na biso na kati na biso Congo mobimba Afrique mobimba blocus. Bonjour, bonsoir Mandeko Balandi télé Congo Nord TV. To pesi bino ba mbota mingi na bipai manso bino pozali lelo ngai nde kona bino ya GG Kasiama na yedi bino disusu basango ya mboka na biso ya Lyon na ba pasi manso oyo ekomela ki biso na kata mboka Lyon na bosolo to uti ko pedre bande kona biso na kata mboka Lyon esala ki biso vraiment pasi mingi semaine oyo e uti koleka touti kokunda mwasi ya vienne biso oyo babengi lomami na kati ya Lyon mama Celestine. Donc tozali vraiment na mawaya mingi ya kokabola ba passion oyo biso tozali na mona kati ya Lyon na mokili mobimba na yango bande konanga to pesi deja ba mes condoléances na ba famille manso oyo ba utaki ko pedre bandeko awa na kati ya Lyon to na babipai mosusu ngai ndeko na bino na yeli bino lelo basango oyo ezali kosala biso mitema pasi makambo ya mboka na biso ya Congo ezali kotambola vraiment na pasi na yango bandeko na ngai tozala na bomoko pote tokoka koyeba nini tokoki kosala na mikolo ezali koya mpona mboka na biso ya solo bandeko na ngai bino moko bomoni papa oyo ya biso Gizenga Gizenga azali président ya parti Palu yende mikolo yo akendaki kokutana na Joseph Kabila na Kingakati na yango ba journaliste bazali kana na kata mituna baye ba maye elekaki na Kingakati entre Kabila na Gizenga bandeko tozali pe kaka na kata ba recherche poto koka kokundola masolo manso oyo elekaki epai ya Kabila toyebi ke mboka ezali na kata mobulu mboka ezali na kata mobulu donc peuple a se décidé peuple a zui makambo me le 23 décembre ceux qui votent ezali te bafwa basala Congo ezali ya biso nyonso Congo ezali lupango ya mutute lelo na kata Congo tozoye bate nani azokamba Congo Congo sante nango eza ndenge nini donc position ya Congo eyebanite bande konangai oyo tozomona na batelevizio eza makambo mosusu mais ifu boyebaka ke guvernema oyo ya Hippolyte Kanambe ezali guvernema ya basasin ya bamiyibi ya beskro ya babandi bazali koaleve batu bazobomba bango na kata bamapango moko boye kisasa toko kende wapi soki na beteli bino lisolo yo ezali kosela motema pasi na
vidéo moko na talaki ya confrère Eliezer oyo azali na kisasa ayambaki mama moko ndeko na ye alokotaki diamant me diamant wana ebotelaki ye moko ba problème suka nango makambo wana bakendaki na papa oyo mukolo diamant balongolaki ye na bamboka ba memi eti na kisasa tango ba memi na kisasa papa wana yebi kisasa te ba mema ye na ba ndro moko boye inconnu soki grande sœur na ye azalaki okurate mbele papa wana makambo oyo tozobetela bino mbele toyebi yango te lelo soki nga na beteli bino likambo oyo parce que ezali passe Moutou akeko bundana, na kata zamba, atimoli diamana ye, abimi na ngona mboka, bino bata gouvernement, bo bengi siye, akomi pembeni na bino. Popo pesa ye mbongo na ye, ekomi ya ba probleme, bo memaka ye na banda kumongo kache. Soki peple a lobi, o te. Mais, eske mboka vreme eko kiko tambola na basans wana? Gouvernement oyo ya solo esuka kana ba bureau oyo bokoma ko mema batu na ba mapangu privé na ba mapangu na bino moko bo torture ka batu et vous trouvez ça normal Congo ezamboka mutu te Congo ezamboka na biso nyoso to lingi Congo ebonga soki Congo ebongi Mutunyo sokozala musala Mutunyo sokozala heureux Mutunyo sokozala tranquille na mutuna ye Bana ba kozala bien Le lobino e koma Ba classe bana ba vanda kana ba brique soki peuple a lobby oh non e bona boy Ya solo vraiment Les a passe Bande konangai, ba Congolais, tolo bakandenge nini. Makambo Congo, tokoki kolalela ngo pungite. Makambo Congo, tokoki kokangela ngo maboko te. Makambo Congo, tokoki kokangela ngo misu te. Makambo Congo, tokoki kokangela ngo matoyi te. Nde konanga Congolais, yo kokangela makambo Congo, matoyi. Outa mboka nini? Ce qui osali vraiment congolais, okangela makambo Congo motema te. Congo ezamboka na yo, peuple congolais, fongola misu Kabila doit partir. Kabila doit partir asali ba moment oyo esengela kike asala. E komi na suka, peuple boluka, bokamba Mboka na bino na ndenge esengeli. Ezali mawa mingi. Mutu netu Ruberwa. Botala mususu. Ruberwa. Ruberwa seki. Ruberwa bomi batu. Na ba este kuna bomi batu. A deplase batu. Entanzui. Grand frère na ye ache chef coutumier. Et le Congolais trouve ça normal. Oh, Aza Soki ministre mo. Ministre Nini, c'est un assassin, c'est un bandit. Peuple congolais, tozala na bomoko, totale la mboka na biso mupaya zalina makasi tongu yate, oyo akoki kolonga yo mukolo mboka. Secret ya mboka, mukolo mboka nde mutaye baka yango. Mupaya ayebi mboka te. Ba misusu ba yena ba ngombe na ba ndundu ba koti bango ba leki ba kikwiti ba kenge ba kwango mais ba mpangi na munu ya ba ndundu beka ngula meso tala bwala mpiloke na ukwenda bantwi na mekwisa na ba ngombe bokele ba mpangi na benove Befe kula bobo kwenda ntama na beno
kanabe me bikabo bantu na kena ba minduki botafo benu moshi ti benamana benonyoso. Donc bampangi na muna bandundu makambu ya bangombina betu kangudila yo meso betu bika yo vepidina ke yo vanda mpima sambu danger ke na ntwala na beto yo ke na kukwisa. Donc muke tubile benu nyoso beke bampangi na munu bandundu ke bwala na beto do betu fetelimila yo na ba mpila nyoso sambu bantu na boke banzenza bo vutuka na bwala na bawo. Bande kolange zo sala pasi. Tala carnage a boye na katamboka. N'importe qui veut diriger. Donc voilà, c'est ça le Congo. Mboke sala ka boye te. Yango ngana ko senga na bande kolanga ba congolais, to sala na bomoko, to bundela mboka na biso tina suka. Tokoti kamu paya mokote ke aya ko dirije biso na Congo. Agoya ko dirije biso na ndenge nini? Tozangi batu. Mutunanga na tunaka arme oyeza na Congo. Justice oyeza na Congo. Ba politicien oyeza na Congo. Makambo wana niso bango ba mona kangote tous les jours na Congo batu bazo kufa. Kende na mama emu, babi bembe. Ba force commune kututo lo bate. Makamba Congo toko lo bela, moderne nini. La mer mende, ba kambwezo salama boye, ya zo kosa batu boye. Chaku Kongole, yete la mer mende. Bino bokanisi Congo na boya ki bovande li yango lokola ya batata na bino na ba mama na bino boya bovanda kaka boye. Donc biso pe ba congolais to tali bino to tiki bino bovanda na bino. Donc voilà la mer yango bande kolangai. Donc na yaki pona yebisa bino Congo ezamboka na biso tozala toujours uni ingeta to simba na to sala bomoko pote to koka okamba mboka na biso na pesi bino vraiment ba mbote mingi na bipai manso bino bozali na ndenge bolanda ka chaîne na biso bo sabone na chaîne na biso ezali chaîne oyo epesa ka bino ba news nyoso oyo etadi bomo ya mutu na pesi bino ba mbote mingi. Congo Nord TV, blocus. Donc, minga kolobeza te kwa, bozo comprendre kaka, yoke loko yo. Le changement, c'est maintenant. Congo Nord TV, reportage, interview, concert, baptême, mariage. Pour immortaliser vos événements, nos chroniqueurs et chroniqueuses feront preuve de professionnalisme pour vous servir de l'information, la vraie information. Kolo yo okito mata Congo Nord TV. Minga Golobezate, Banakini, Banapoto, au roi David, l'homme qui a tué Goliath. Je vais vous expliquer, Binomi Koloyo, Blagite, Congo Nord TV, et Zanabiso, Nakatinabiso, Congo Mobimba, Afrique Mobimba, Blocus.